Capage TV. Capage TV. Mabe ya congolais ezala nini? Soki obandi kozwa akoverifie te mbala moko ataxi oyo ya na mwasi ya ndumba kisi apesaka nzoto mpo azwa rôle tout or on a peiné. Donc j'ai été bien formé puis pendant beaucoup d'années oyo bamisusu ya la fois passée moto moko ayebisi nga bi Cardozo yo obimela yo obimaka mbala moko oyebisanga osala nini obinga bi non zonga na histoire o comprendre que Cardozo autaki na kindele ngai mpenza koloba mabe ba comédien je n'aime pas que non tala ba passe na biso ezalaka boye tosala na non wana wana mpa na ngai kota te kapache moi nga na viva pour le mariage te eza réflexion bête eza réflexion ya bato oyo balembi vie ya kozala célibataire ake komibwaka makaka peu importe. Je ne peux jamais kobala mpona prouver bato bamona mpe nga mpe nabali. Il faut nabala motu azolinga bana na nga d'abord primo et après tovandi na biso nga bolingo ya mwasi oyo après to biso na olia napesa bilia respect hein. Ona ba principe na nga napesaka mpena bilia respect. Babata moko mbisa monene bazweli na ebale omona kapashula omoni mpena mbisa monene na bomoi ti batumbaka ti batiaka bacitron banembi epuis na mpose likolo nango apres oyebisanga eza site présidentiel nalanda yo non na respecte nano plan na nga wana na respecte plan na site kolia nde na respecte taba soki naki mbisi papa za tala ntana osisa tatiaka az ya makasi ke mal aza papa za aza tika boye siko oyebaka fo tosala ndeni tosala ndeni siko wana eza siko bango bayebaka te baoyo balobaka lobaka ba bapapa te. Mposo oza papa oloba te. Yo ata yo moko wana bamillion na ndako ana million non oloba te oloba te. Vous rêvez d'un teint uniforme et éclatant? La gamme de produits Ruth Beauté vous offre un soin complet pour teint d'ébène et pour teint clair. De la lotion à la vaseline pour lèvres, sans oublier les savons et les sérums pour acné, sa gamme de produits variés élimine les taches et imperfections de votre peau, tout en la gardant éclatante et uniforme. Cynthia Kapash auti kosukola apakolaka ba gamme de beauté ya Ruth Beauté. Secret na ngai ezali Ruth Beauté. Bato nyonso balingi te na bango ezala kaka lokola mwindu ya ngoro yango gamme oyo ata bebe ya kopakola yango. Oyo ezali mpona teint métissé neti ngai nasalela yango. Mafuta na biso mpe kitoko baoyo balingaka monoko na bango ekoma lokola mwa rose bokomi kosisa mpe biso mpona kobebisa monoko te. Ruth ya Beauté ayebi biso oyo. Toye awa na mama na likambo bino botala bakento moto akoso te biso bota pembe avant batala nano eloba nota biso na misapi donc zéro kento oyo. Omonaki batashe moko esali ngai ya mwindu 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 mwindu. Rita atindeli ngai mai oyo. Mai oyo ezali vraiment naturel, ekobebisa yo te, ekosala yo allergie te, donc nyonso eza naturel. Omoni sa Ruth Beauté aosala mpenza baproduit ya kitoko oyo batia yango na kati ya mafuta. Soki ozopakola mafuta oyo ozwi sérum nango otie na kati, eza na inconvénience moko te oyo ata bebe ya opakola yango. Nazo recommande bino bagamme ya Ruth Beauté, bozala vraiment déçu te. En tout cas bosalela Ruth Beauté ana baproduit ya malamu mpona loposo na bino oyo eza wana mpona bakento surtout nazobeta sete botala awa nanga bomoni bomoni nde eza bakento eza te banoir eza te misapi na ngai ya kozonga likolo na tingami kaka na Ruth Beauté. Ruth Beauté wumela. Utilisez-les dans vos soins quotidiens pour un résultat sans précédent. Fière de ma peau, fière de Ruth Beauté. C'est moi, Koffi Olomide. Je vous le dis avec cœur. Si vous voulez aller de Bruxelles à Paris, de Paris à Bruxelles, aujourd'hui, il y a un moyen que vous devez soutenir. Et un moyen que moi je vous recommande, ça s'appelle Neo Tam Tam. C'est fait de main de maître par un Congolais digne de ce nom. Moi j'ai fait l'expérience et je peux vous dire que l'expérience a été concluante. Donc désormais et dorénavant, pour vos déplacements, si vous voulez faire venir quelqu'un de Paris à Bruxelles, Neo Tam Tam. Déjà, c'est notre devoir. dans la diaspora de soutenir les initiatives des compatriotes. C'est comme ça que notre pays retrouvera sa dignité, sa force et sa percussion. Quand tu es belle, tu voyages avec Néo Tam Tam Voyage. Vous m'avez toujours cru, je sais que vous me croyez. OESA 12T, OESA 13. Néo Tam Tam Ndé. Paris, Bruxelles, Bruxelles, Paris. Que Dieu vous éclaire et reste focus sur vous. Double King, le maître de double demeure. Bossia Moka. Jacques Pemba, Belade, Guy Noël Ngoya, Charisme, Elote, Charisme, Boutique Aloha, Nathalie Bouba. awa totelemi ya baterrain ya yango oyo c'est ça abala groupe ayeli biso baterrain na prix ya moins cher mpe na bafaçon nyonso bino botiaka tembe bokamwaka na suka mpe bokosi ya mfutema c'est ça eh, yango oyo yango soki osombi jeep 100 000 dollars bakobetelo mabo maboko après un mois trois mois kende oteka ekiti moins moins cher o 30 000 abela tosombi 1000 dollars eh. bawololi yo soki esali un mois ekomi 10 000 terrain fin terrain fin ozobwaka mbongo pamba bafete ya kosalaka ezanga motu na makolo oza na bana parci parla batata basi bandeko ozala na mbongo ozalaka yenga yenga ofandaka na botel tere nini obeta tolo ozalaki na mbongo motika mabele eh, te courant ezali apres ofandi courant eza aboniko courant mai challenger mabele eleki fin fin so omoni moto na jeep locataire bolola ye po ekomi na kaka me bandako ye ebe ebele oza so bokoyo oza mayele so osombi mpe na prix nini na baavance kobanda na 1000 dollars ti likolo toondima awa na park soki oyoki nga original kobanda na prix nyonso 1000 dollars ozala étudiant chômeur challenger okosomba ndako quelle opportunité na poto tika maseki ya kotonga benga banimero batie wana abala groupe botala ndenge principal eza entrée moko kitoko deja batrasa awa nde tokokende ti tout droit place construction ya abala groupe construction eza mikolo biso tokomi awa eh. tosunde makambo ti tokomi osana bapale abala umela Vous êtes à Kinshasa à la recherche d'un cadre au confort moderne pour vos séjours Une gamme des meilleurs services pour votre entière satisfaction vous attend chez Ozana's House. Son salon VIP vous offre un espace de travail, de détente et de restauration relaxant, climatisé, et ouvrant sur un balcon qui vous offre une très belle vue. Et d'une cuisine entièrement équipée. Sublimez votre séjour chez Ozana's House. Avec nos chambres confortables, lumineuses, élégantes, donnant accès à une salle de bain bien équipée, contactez-nous au plus 243 99 24 46 090 ou encore au plus 61 420 513 456. Situé à Kinshasa au numéro 5 bar A du quartier Malandi 1 dans la commune de Matete, référence à Revodacom, un accueil exceptionnel chez Ozana's House. Kapash Télévision, bienvenue chez nous. Tokimi bino toye libanda ti. Boloba Kapash chouchou. Landa pe non ba artiste na biso et ça biso bien na Kapash Télévision. Topesa bino mwa ba ba annonce ebele ke toyamba artiste oyo bolingaka mingi et puis bozotala pe ye mingi mingi. Quelque part non ça publicité te biso so bata ba chaîne. Mais boyeba kaka. Merci na ba oyo nyonso balingaka biso, bozo continuer ko s'abonner massivement, bozo partager ba émission na biso. En tout cas to tchape numéro ya invité na biso. Ba oyo nyonso balingaka ye, olingi la mususu pour la promotion na yo, olingi pour la publicité, olingi makambo songolo pakala, to tcha numéro na ye wana olingaka ye. En tout cas yebisa ye déjà po ye moko ayeba ke bolingaka ye mingi. Merci na bango balandaka biso partout dans le monde. Lelo tosola vraiment baactualité et puis ba nouvelle kaka ya invité na biso. Il s'agit de Cardozo. Boni moi kala. En tout cas, merci pour la koyamba yo et puis merci pour leur permettre Kapash TV ya l'invitation ebele ebele kaka Kapashula na koya mais na comprendre ko misala vraiment. Belelo kangi ngale na sala te. Bonne santé. Ouais, Dieu fait grâce, on est là, on se bat, ça va. Cardozo Bandi, ouais. Relatez biso dans moi petite histoire non. Cardozo Bandi est pas président Delta Force. OK. Voilà, après Cardozo il continue dans Delta Force na groupe Amani président d'Acosta. Oh, oh t'as pas d'Acosta? Nazala rati siko na deux groupes wana. Oh, tu siko ozali na Delta Force ozali. Et kenda Delta Force et c'est là kaka. Bon le camion antenne A. RTGA. RTGA. Ok. Siko ba nzonzi ngokota nde. Na 2016 et pas maman Suzy moto asengaka pa président Delta nde aya nanga na lemba bandi osenga mpe botyela mwana yango rôle, botyela mwana yango, bopesa mwana yango rôle, botyela na bafilme na bino. Voilà, ta bandi opesanga barôle et tout. Voilà, yango wana esali lelo oyo naza. Ok, force mingi mingi eutela wapi? Oza na bato mpe batielaki yo, bapesaki yo mwa bachance na théâtre to ntango oyaki ebandeli ezalaki na mwa bablaisage? Te, bablaisage ezalaki vraiment te parce que moto amemaki nga awa azalaki na influence makasi. Mama Suzy Bantu mpe ya son âme, oui, ejouaka rôle. Le roi dani azalaki mwana na ye, okomeka te mpo soki omeka kozwa mpe ye mama. Difficulté ezalaki mingi te. Eloko nini siko différence nini osala kouta na deux groupes wana koya mbala moko na nzonzingi? Moi j'aime beaucoup apprendre. Ok. Et pas Delta Force alakisaka makambo na ye, et pas ya président d'Acosta alakisaka makambo na ye. Surtout nasali fusion ya makambo wana oyo nakendaki kozwa yango wana nde soki esalaki lelo nazala na nzonzingi. Donc j'ai été bien formé puis pendant beaucoup d'années oyo bamisusu ya la fois passée motu moko ayebisinga bi Cardozo yo obimela yo obimaka mbala moko oyebisanga osala nini obinga bi non zonga na histoire o comprendre que Cardozo autaki na kindele après koya na lemba. Donc c'est comme ça avec la carrière. Donc obandi nano na eloko te ti soki ntango tozwaka mabe ya congolais ezala nini soki obandi kozwa akoverifie te mbala moko ataxi oyo na mwasi ya ndumba kisi apesaka nzoto mpo azwa rôle tout. Or on a peiné ngai Kapashu nazalaki mokie suite ya baproblème nautaki nango oyo ezalaki nango econcernaki théâtre te. J'ai perdu les pères de mes enfants et affectaki ngai, ebebisaki ngai teint, santé ekendaki. Donc naye ekota sikoyo théâtre na temps oyo tokabwana nano na mobali. Après toyei kozonga na mobali asali nini akufi yebisanga ozala na beauté nini. Alors ntango wana nayebi mpe retourne nazalaki na kati ya coulisse. Oui, nazalaki na kati ya coulisse parce que na mingi lobelaki ntango papa bana nga akei so mina fanda trop na ndako makanisi bana oyo parce que nakoyesaki depuis lelo nazala pa ma tension na gastrite oyo nayebi mpasi ewuta te. Oyo tata mama na nga botelanga nazalaka nango te mais ntango naye koperdre le père de mes enfants ekoya. Voilà, donc c'est un peu ça. C'est un peu Dozo, ça. En tout cas, au fortifié, ce n'est pas donné à tout le monde. Ouais. Une femme forte, bah, yembi, peut-être pas fali, bah, femme forte, c'est bango. Merci. Parce que, au Monica, nous lobby, mutu mususu osala te. Mutu mususu osala ngo te. Nakutana jeune fille moko na relate mwa histoire mwa moke. Na ndosa sport na Gombe kuna nakutana jeune fille kaka lokola babiso. Tobetaka masolo abi ah Kapashi nga nazwa poids hein. En tout cas kokufela mobali na nga azali un peu métisse. Oyebi kaka bamétisse nde ezalaka kaka bakote na biso nde ezalaka omonaka bamétisse na mosusu bakokozwa choc te. Ok, bazalaka mpe na baproblème. Baza nango. Abi na okufela mobali na nga ka ndenge omona nga boye famille ebwakisi nga, famille ya mobali ebwakisi ngai. Kapashi na na mwana inane na oh mo makasi oyo abi eh so osali boye te osala nde abi kofinga bamisusu babenga kuna telefone taka mobali ya jeune garçon ozwi obomi mobali basalelanga ba live. En fait moi ntango nazalaka na mokie wana nasisaki lisolo te na bandi kodefa elamba ya moto monene lokwa yo. Tika boye. Ouais, en tout cas mwana mwasi wana aza cousine to bandeko na manche longue. Okay. Siko na minute naki na moto adefisanga naki na defi na defi bilamba na yo babendi yango na lati et puis bando autorisé ya meje. Ya meje. Voilà. Ya meje to pesa mbote. Ye alobaka kokata elamba te kende bakangaka yango ekoma na tai na yo na bandaki kosalaka bukaka bongo mais après namiyoki mabe. Pourquoi? Comment tu peux quitter Mavivana ti nga ndobeta makolo? Mavivana eza na rond point Gambila, de rond point Gambila na ye ti na Ezo. Okosi. Parce que je n'avais que 250 francs. Na bana. Nabosana yango te jour wana. Bana batika ngo na ndako, nga nauti mosala répétition na bango, okendaki répétition ma mbongo na moke ezaki nango, ofuteli yango batransport wana choix, parce que obeti makolo wana ti ezone, nazwi 100 francs, nabeti ti rond point 150, nake Kindeli. Lobi sikoyo ekala mingi te, 2018 ebandeli. Kala te. Oui, ba 2007 vers la fin, ba 2018 vers ebandeli eyei kosala. Nabi Nzambe, sikoyo lelo bana bakolia nini? Mwa bilesa sanga tengo osunganga, nasombi verre ya loso, nasombi huile, nasombi na tomate. Ndeko te, un ami kaka etuta ndoko osunganga, azalaki te, akendaki Angola. Bengi nga bisinga no: "Mama, oza na na ndako, yaka sikoyo tokutana na rond point Force na elongo na tikela." Ok, nabi na osasi koni nake na kwa nake defa sakomba loso mpo bana batika kolia, na defi na mafuta, na defi nyonso, makala, épice, loso, mafuta etu, natikeli bana kuna. Napesa bango promesse na osala nini, na yo futa nga wana lisusu. Na defi combien? 300 francs mpo nakende répétition. Kapashula, nakomi na Triangle, abenga yebisi nga: "Tosali accident na Kasangondo, tokóma lelo te." Seigneur. Parce que yo oyebisaki bato déjà. Na baluki na mati na CNPP, banzete ezala na CNPP nde na bandi olela. Sikoyo papa, bana nanga, yo olinga kofaire souffrir nga? Ok, na charge, oui, ba fièvre. Eloko opesanga ezongisaka nga na nzela ezalaki Nzambe atiaka biso na ba na preuve moko, épreuve moko difficile, mais mpo alakisaki bonzambe na ye. Plus tard, pendant que j'ai prié, na senti sensation mwa mabe na baluka boye, moto ya liboma, motaxe, ndenge Nzambe asala oyo ya mbangu. Na banda mbangu na rond na CNPP wana eza difficile mona bato na bazamba balekaka na balabala. Donc nga moko na moto ya liboma azolanda. Seigneur. Na mbangu wana nayekuta na Nigérien moko, azalaki professeur, assistant professeur na UPN, na campus. Amoni nga, qu'est ce qui amoni mpena miso nange evimbi rouge. Nabisa ata na expliquer oyo opesanga solution tabi yebisanga mena na ntango opesa explication te. Zwa numéro na nga. Kapashi mwa mbala napesanga 50 $ na numéro, apesanga 50 $ na numéro na ye. Naye kozonga na ndako, nayebi biso naofuta nyongo na orgueil. Yozwa mbongo na naofuta mina nyongo na orgueil. Linza na tomate ekombe 100 fois, kozwa 200, parce que nazwaki. Après un temps, nazwi temps na ngai kovanda ya koréfléchir na bino, ezalaki langage. Sans pasteur, sans ami, sans conseiller, yo moko monter yo kokosa koloba que je suis incapable de résoudre ba problème na ngai, il faut ka pasteur. Yo moko soki obeleli Nzambe na yo, osala, akosala. C'est vrai, basalaka na nsima baye, soki basakoli na ye, soki bapasteur, soki banani, mais du moins alobelaka mpe biso. C'est parce que toyokaka nde te la voix intérieure, toyokaka yango te. Yango namonaka tokomaka, okomi déséquilibré, oyebi te nana kopesa solution. C'est par là que basi mosusu akomana akendaki esima na kisi. Mais ngai na remetaki ka sort na ngai epai ya Nzambe. Nana ndimaki kende kokutana na moto mo. Et puis mabe nyonso to ezalaka mabe te. Nzambe mpe atiengaka na nzela, naleka na nzela zamba, moto liboma, mpo nazwa mbongo, parce que kuna déjà rendez-vous ezalaki annulé. Seigneur. Donc oyo kutu ya mokie so na njo obeta ata mosusu tosisa tournage oyo ti lobi. Donc ba oyo yango na expliquaki moto nanga bi te, j'ai fait ça mpona komana fusque na place oyo naza. Bomona ngo te, surtout yo ozolobaka ke okutana de nulle part, obima, c'est que mwana mpe azongi asa théâtre, bani ah nga mpe nakokota na nga kaka na obima yango wana. Merci. Or c'est pas ça. Voilà. En tout cas, témoignage tozela yango kaka na église te, na batambo mpe basi mosusu baza na bacondition, baza mpe na baproblème. Oui, faut tomemela bango kopesa bango assurance. Vraiment. Ouais, ça. Merci Dozo. En tout cas, tu es vraiment bien et merci na Dacosta, merci na Delta Force. En tout cas, boza élément. Po nga vraiment bato mosusu bamona wana biso orgueil, natalaka bato na nga oyo nayebi théâtre, vraiment na s'intéresse nango trop te, mais sikoyo mpenza na kovanda na mwana na wale na nga nde nakotala Maboke TV. Ok. Nakomotala mpenza. Ada, ah joande boye, oh ah mutu boye, ah boye. Nde nakomi kotala. Eloko nini oyo yo omonaka ya mabe na kati ya théâtre? Ba inconvénient yango eza nini? Po ba avantage déjà eza ebele. Et surtout so oyebani déjà. Bokomaka na ba avantage ebele, mais ba désavantage ezalaka nini ya succès? En fait, moi j'ai un principe. Ok. Nazalaka optimiste. C'est-à-dire, mabe mpo na nga nakomisa yango malamu. Ok. Des difficultés à théâtre ezangaka te, ezalaka ebele, mais nalobaka naza na mieux placé te ya obeta na télévision. Ok. Mpona kodécourager bato oyo. Et puis c'est aussi une famille et tout. Voilà, donc po mosusu akolemba ye na mama mosusu aotangisa mwana na ye na ina, aza na espoir ke akokota maboke. Soso mama na Hollande comprendre que non, tala maboko ngo eza ngai o ngai nga mpenza kapache na nayokaka mabe na moto oyo oyambi ye, bovandi na plateau, akomi kosasa bato ya théâtre. Tika bazalaka boye, bazongisaka boye, bakende ngai kutu non. Naosala clip na musicien moko, na koloba kombo te, mais batindela ye photo na nga epai ya collègue na ye mpe kaka azala poto, aza mpe kaka musicien. En tout cas, il faut sala clip na fille oyo, osala clip na Cardozo, et puis atindeli mpe lo ya baartiste mosusu, aboya bango wana. Nga nazala te, andima nga, nga nakenda fale moto mosusu ajoue principal, mais komi sikonga wana nga nayebaki te. Arrivé la place fale tosala, nazolia na ngai ngulu ntaba bouillon, du coup akoti, abandi na kodénigrer chambre wana. Napesaki raison. Wana napesaki raison, mais après ntango akomi kodiminuer baartiste, nde ematenga lokola taba. So ozolia yango, elingaka distraction te, elingaka mpe kolobaloba mingi te. Ezala bo taba azalaka na banorme na ye mpo olela ye, okolela epa mpamba te. Il faut respecter. Soki olia ntaba, il faut respecter ye. Ngai soki nakata kolia, nakende nao respecter te, naza, c'est-à-dire nao diminuer ntaba. Il faut napesa nao ntaba ya valeur. Après nalie kitoko, nameli deux bouteilles na ngai Maltina, nde natelemi wana. Ntango akota, bandi okomisanga mwasi boye mpenza, tokosala na chambre oyo eza bien te, faut tokende Rotana et tout. Eseka président moni bato maboke oyo ofinga, bato maboke moko boye, j'en fais partie de bato maboke wana elekeli bayebisanga te. Nga bandeko bisali, soki ofingi deya bango, soki corporation mobimba, je suis désolé. Donc nga na condamné bango te. Pourquoi alobi bongo? C'est que ayebi tabata maboke moko boye, topesa déjà mauvaise image, topesa mauvaise image. Cédric Moukina d'Acosta, le coach, bisous de là où tu es. Ayebisanga tout le jour. Cardozo, vends-toi cher. Oui, kapa. Faut tomitekaka cher. Nde omona bato mosusu barespecte biso. Clip apase Mike Alambai, biso te tokendaki vers pasteur, mais ye nde baki bengelanga intel intel intel. Aza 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 Mike Alambai, eh? Mais ntango alobi biso, seke ayebi valeur. Alors toningaka te basous-estimaka biso, c'est-à-dire biso mo nde so tobanda na kochanger mentalité, comportement, tomiyeba toza wapi. Quand une personne atteint une limite là, c'est-à-dire c'est que bamakambo na oni tout fait comme na même limite wana. Donc olinga te que non, okomi déjà na C, mais makambo osala eza ya A. Voilà, ça n'a aucun sens. Yango moninga, mon ami, nalinga osala baémission te, osala ebele moins d'émission nalingaka te. Et puis soki oza na ndako, oyebi ke non, okoka no koloba na télévision te, tika. Otango tika, yo kobeta lisolo na yo, ya kobeta lisolo, tika no makambo. Donc ngai mpenza koloba mabe bacomédien, je n'aime pas ke non, tala bapasi na biso ezalaka boye, tosala wana wana mpa na ngai kota te. Kitoko makasi. En tout cas, ya malamu tozwa, ya mabe tolongola. Oza badédicace? Wana ezangaka te. Bao balandaka, opesa bango badédicace, batokota sikoyo na mama ya likambo. Paul Mwamba, papa social, je te salue. La Brine Moutandoski, un bisou na yo. Puis love, hein, maman, puis love, l'incarnation de la douceur, c'est toi, ma chère Nyoka Lessé, Nyoka Lessé, je t'aime beaucoup. Orné Mouz, Ornella Mouzi, Mouzinga, Mouzinga, yaba Ornella. Queen B, Queen B, pas trop. Et ça refait bien. Eh, pas trop. Et puis ce que tu as surtout ceux qui tournage naza concentré, na na temps libanga te. Eh, décalaka. Eh, na mo ndi ekitisa ngai. Ok. En tout cas, merci d'avoir olanda biso. Mais tomoni na Maboke TV, na ndeko déplorer son toujours ezalaki pene ya kitoko te, qualité ya kitoko te na bamaboke nyonso banda olekisa. Entre temps boza vraiment na concurrence na banigérien. Bomoni boza na Canal Plus. Eloko nini sikoyo esala ye vraiment ke tour oyo na akufa azongi bozala na qualité wana? Wana ya technique ya président Caleb Tukebana. Ok. Eh, ye na technique na ye, donc c'est ça. Mais bino mpe bandoi ko se plaindre quand même na bathéâtre mosusu. En tout cas, lokuta mabe. Matériel. Oui, tondoi ko se plaindre. Ouais, mais lokuta mabe ngai na Maboke télévision. Ouais. Na joué une fois na natala yango pe te. Moi j'ai un problème otala biloko surtout télévision bozala ngai pe na téléphone. temps pe. Voilà. Natala yango te. Oyo pe akufa zongi natali pe yango te mbaotindelanga nde ba capture. Ok, non, otali ata ozwi ta nazongi 22 heures esesilaki na ntongo ngaki na mosala nazwa temps te, donc naoyoka ntango mosusu nakoti boye euti osila. Voilà. Mais na barole nyonso, ezala na bagag osala, eza na banzonzinga, en tout cas bravo, félicitations. Eza vraiment, oza vraiment na formation ya makasi. Réalisation namoni on dirait ezaka ye mo Caleb, mais avant mpo jouer il faut kozala moto ya makasi. Sikoyo na rôle oyo ezalaki sélection na ye moko to yo moko asumaki ozwa rôle? Ya ye moko. Ya ye moko. Ye moko abenganga se oya principal osalelanga film, donc ye moko. Obanga ye pe te rôle yango? Non, pas du tout. Ok, déjà jouer rôle ya bongo to eza mbala liboso? Te, nakufa kufa na ngai, ngai akufa na ngai mingimingi. Mais nga cercueil te, puis nga viera bango oyo okota. Donc c'est ça, kokufa na kokota pena. Et puis neti ngai film na oya na osenga babone, donc boke consulter Cardozo officiel, premier film na ezali dernière demeure, donc vous ne serez pas dessus parce que kuna pena nakufi na ozonga, me nakufa lisusu molimo kaka ezongaki na mokili. Ok. Molimo ezongi mpo ya évangile liwa na nga. Et puis nazongi na ngai. Na Cardozo officiel. Cardozo officiel. Oza mpe na page? Oui, ezali. Page okomani? Non, opesa bino nyonso tumela bombi yango nani. Ok, esala bien en tout cas, esala bien surtout na chaîne hein, boke kosabonner bataka page télévision, bozalaka ebele nde bozalaka ebele, bosepeli bomoni ke Mami Cardozo aye na Capage télévision. En tout cas bosepeli se nayoka mpena alobi hey! En tout cas basabonner. Ah oui, boke hein. kosabonner, botala bafilme na ye, esala vraiment bien makasi. Sélection eza vraiment très kitoko, mais il faut vraiment mpe kozala mingi na bon nayebi mpe kala bazalaka vraiment orienté na bascénario mpe bascène wana, parce que ezalaka mpe na batake mosusu na sir oyebi oyo te. Ezalaka Nazwaki yango kutu déjà. Ozwaki ebele. Nga moko nasambela ede ya mpona Nazwaki ebele mpona Au monde kotourner ya ténèbres. Tableau ya cimetière, tosali kaka deux tableaux, mais ezwaki biso 1h30 minutes. Donc tosali boye 1h30. Ezali quand même na cimetière, na cimetière. Te, na cimetière toteka mpe Kaka bateka nini, bapierre tombale. Ok, Et là, puis c'est pendant bien. mpe pendant mpe, c'est-à-dire pendant mpe bata na biso ya tournage, nakutana bango ebele, baartiste mosusu bafosho baleki nde bambongo. Donc bato mosusu baye te, journée fallait botravailler, bato mosusu baye te, c'est-à-dire j'ai été vraiment combattu na film na. Après namoni lobelinga bi oui. Oui. Titre wana déjà il faut nazala combattu. Et puis na scénario. Voilà. Vraiment, en tout cas merci na Caleb, ba image vraiment impeccable. Nabi te bokomo oya pena banigérien pena baosentir pena ke baactrice eza. Est ce que ozwaka mpe to ya oyekola anglais? Oui. Mpo na mona bino bosukaka na bino kaka na français na Ndako lingala. Bandaka kala nde avant kutu maboke tana mpo baparent, parce que kama baka na domaine nyonso tout, la répétition ezali la mère de la science. De plus na ndo répété te, naza motu te tokosone na anglais akivanda naki pema. Alors d'ici mpe nazokende na mikomisaki déjà na centre culturel na Esalo biso bien. mpona banda sikoyo formation ya kaka. anglais na Esalo bien. ordinateur. Batemps vide pena yekola mpo vraiment oyepate biso. Merci en tout cas na baoyo baolanda. Eza actrice na biso Cardozo, aosola na biso mapembe nde bakinois balobaka. Cardozo, na ebande déjà ya baclasse na yo, ntango ozali jeune fille, banda osonge théâtre to motu kaka apesaki yo goût to ezaka na circonstance mo eyelaki okota? Théâtre na ntango ndotanga, pas du tout, parce que ntango nasalaki théâtre, famille nanga mobima bazalaki mécontente. Ah, donc théâtre naye kosala yango, petite soeur nanga moto ayebisanga na banda, parce que petite soeur nanga accro ya théâtre. Nga atala théâtre mingi te na bomona, parce que place na ndo ovanda epa oncle na biso, baloba alingala te. Français na Otala maboke français. ndeni alingaka ata moke te, ako préféré botala bafilm gou mama famille, parce que là-bas il parle en français. Donc nazwa temps mpenza ya théâtre te. Mutu sikoyo ndo obetela masolo ebele, tout ça, c'est ma petite soeur. Nde ye sikoyo ntango papa bana to tokoma papa bana nga nde ayebisanga: yaya, na place ovanda, luka no mosala mo. Mosala osala. osala. Ata baémission bato osala, nakenda mpe na koluka, mais yo moko oyebi na Kinshasa. Ah, soki c'est yo ça. oke vers mosala, Eh, okemi. ah, olese seke mosala nde s'intéresse Eya na vers yo. yo. Nde à la fin naye kochite na groupe Delta Force, nake kota. Ok. Ok, nde kuna vraiment apprenaki vraiment nde théorie makasi. Nayebakisa mpe lisusu pa ya Dacosta. Dacosta, en tout cas bravo coach, toujours voilà koya biso de temps en temps na Capage Télévision, en tout cas. Mais edécevoir yo te, toloba en fait, est ce que ozalaki mpe na batemps banda oloba: ah, namoni mpe théâtre yango efuta nango te, natika nango? E arriva? Ouais, et puis e arriva te. Navandi na ndako na raisonne, e arriva na balabala, nauti répétition, naozonga poma miso etanga: ah, natika nanga mosalo, natika nanga e nakoka nanga yango te, naa na elamba te, na na eloko te, bana nga bolia nini? Mais après nazoyeba Kadia Mbush, aza chef na groupe Delta Force, abengisanga, abandi ofortifie nga, ayebisi ngai: non, kotika te. Soki déjà Kapache na mosala moko ogaspille 3 ans, ozwi rendement te, après obiki ochange mosala, c'est que yo ndo aliboma, parce que te 3 ans là eleki nango kaka, enfin eke olekisi temps nango pendant 3 ans, après oréfléchir na autre chose. Donc tikala kaka esika wana jusqu'à ce que ça va payer, voilà. Vraiment, merci en tout cas. Oza mpe mama, ofandi na bana, bato ebele na mosusu na théâtre bakomona théâtre ekomaka lokwa biso a théâtre, bafille wana, bajournaliste, bafille wana. En tant que mère, osala ndeni, ozwa rôle ndeni na mosala na ndako? Non, je m'organise très bien. Ouais, je m'organise vraiment très bien. Lobi go dimanche, nazala na bana. Donc c'est nga penza nasala penza calendrier na nga. Nayebi ya nasolola na pupa ana na bana na ngai, il faut na kokoma. Donc na dispatch yango nyonso, na dispatch yango très bien. Bafille ya lelo ekomi communication na mosusu, ah, impolitesse, bafanda na libala te, libala bala ekomaka 2 mois, 3 mois, bakabani. En tant que mama, koloba nini na bajeune fille baotala lelo oyo bakoki kotya lokolo na libala? Te, bafanda bango nano. Kapache, moi nga na viva pour le mariage te. Eza réflexion bête, eza réflexion ya bato oyo balembi vie ya kozala célibataire, aki komibwaka makaka, peu importe. Ngai soki kobala nde nabala kala, nga nazwa 5 demandes. Donc soki kobala nde nabala kala. Mais moi, neti mama oza responsable obota, je ne peux jamais kobala mpona prouver bato bamona mpe nga mpe nabali. Il faut nabala motu azolinga bana na nga d'abord primo, et après tovandi na biso ngo bolingo ya mwasi oyo après. Mais nabala na ata motu moko asalaka dépense mpona bana na yo te, azwaka so mpona bana na yo te, alingi kaka nde yo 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 moko. Voilà, tozomona yango mpe, mobali abali yo samedi, lundi mwasi akufi, awa asalaki accident. Voilà. Tu vois, donc nga nazalaka pressé pour na libala te. J'ai déjà des enfants et puis deux sexes opposés. En tout cas, moi, ça me suffit. Soki libala ekoya, il faut, c'est-à-dire il faut non, mes enfants d'abord en premier. Makasi tozwa so temps réfléchir te, tokomi na temps ya tapage, na prouver bango nga mpe nabalaka lo mpe te. Wana basala ba challenge na TikTok, place au premier trône, soki ndenge nini balobaka lobaka wana, non, oyo baza na place ya liboso, ntango baokende omona na kati ya mariage aza frustré, na kati ya mariage aza ni heureuse te, mais ayeli bino na réseaux sociaux mpo alakisa bino direct bavivaka bonheur na mobali na ye. Omoni place nga bengango ba escroc, oza kokosa bato. Après quelque temps, ntango tolekisa bafoto na bango obima, ndenge mobali bandaki kobeta ye, ndenge mwasi. Mais attendez, soki olingi osengage na libala, réfléchis, zwa temps ya réflexion. Surtout mwasi, mobali akipaka nete mobali akobala ata na ne moko 4, na ne moko 4, badivorce na badivorce, et puis basi baolinge kaka. Mais yo déjà, soki sango etamboli, akotaka bimaka, akotaka bima, oyo kutu pardon, balien balien ya famille. Du coup, réfléchis, dis-toi que moi, mobali ono naobala ye, c'est pour toute la vie. Soki ye akufi, moto ya liboso na otikala na bana, soki mpe ngai, parce que la mort tokoarrêter yango te. Mais je ne peux jamais me marier aujourd'hui et sortir du mariage demain. Vraiment, non, vraiment. Vaut mieux être célibataire tout en étant heureux que d'être malheureux pour ozala no na que d'être marié pour ozala malheureux. Non, non, ça yango te. Bazala otana bango ya ovanda, baréfléchir so bana, bana bango babunda. Eza kozala fainéante nde esalaka bongo. Biso basi toza vraiment bafainéante, tozalaka likambo kovandi kobika epupa pupa. Non, non, parce que bakobengana mwana no mpe na classe brusquement, se préparaki te. Mobala yango so obengi apesi mbala moko to soki obengi azala mbongo, mais faut ye moko ozala na compte no oassurer avenir. Mibala lelo bakomoninga basi baza autonome. Totya 50-50, tokona kotya 60 mpe mwasi tya 40. Biso nyonso tokomaka lokwa na poto. Soki osali bongo te, akoyebisa yo mpena te nasalaki erreur. Surtout eloko wana, soki obala, soki nasalaki erreur, ekokato barin. Tika. Merci Dozo. En tout cas, tokende biso mane mane me na suka okay. Parce qu'il faut pema. Na bato nyonso bapesa force. So baolanda yo, ndeti petite sœur, ndeti bato ebele et puis nayebi ke bato mosusu bachange maloba. Ah, osala obula bien tala lelo po mokili echange na oka maloba. Okoyisa bango nini ba mosusu mpe baza désespéré, baosala mpe misala nde tolobi ah ba 2 ans, 3 ans. Mpo nga mpe arrivé nanga ntango moko nabi eh natikala na mosala opala. Mosala bambao bo kaka bato mosusu bazwela yango. Momona ah bao basala ndeti nini. Okoyisa bango nini na bato nyonso baolanda mpo balandi oyo na Capage Télévision. C'est Dieu qui a commencé, mtabanda pasi saka. Ceux qui vocation na ezali moboke. Travail dur, reste concentré. Kotala injustice ya groupe T, au président linganga ta lingaki ngandi te. Ça dit soko déjà na kati nango, c'est que bunda saisir opportunité nyonso ba opesa yo. Donc naloba yango mosala ezaka ndenge mona mariage nde na oloba awa ke kolinga te ozala heureux na mariage oyo ozovivre mpasi, donc okangi kaka motema naza heureuse, oza nano heureuse te, wa malheureuse. Donc vaut mieux kutu nazala nanga célibataire en tout en étant joyeuse. Donc nde mo mpe na maboko eloko okoti maboko yo moko ndimi ke na koti, c'est-à-dire na bapasi nango fo ndima. Alors so omoni ke okosupporte pasi te, oza okozala heureux soki osali na maboko te, ezala no libanda, zela temps oyo peut-être otala na na gauche ta mosusu mosala mosusu eza bato mosusu wana vocation te kaka eloko nyonso esanganaka na étoile biloko ya nzoto. Biso okoki kotanga ngai asala commercial, okoki kotanga commercial, ngai nakozala kaka na bureau, ngai nakozongisa boye te. Soki navandaki kaka na ndako nayebaka nalukaka mosala ya bureau bano oyo, tu vois. Voilà, lokola ngai nandimaki nanga mariage na bapasi nango, nandimi yango, donc ngai momo nalukaki yango. Mais yo oyo nano obandi te, soki omoni ke kozala no libanda ya maboke ozalaka heureux ou heureuse, c'est que kokota na maboke te, po maboke eza na makambo na otaka eloko babengi liboke, donc eza mosuni eza na kati ya makasi, oyebi te epola, donc etokaki bien te, ce mbisi wana ebelaki, tu ne sais pas, tu vois. Donc yango wana oyo asalaka déjà a continuer. Mais so omoni kobeti 5 ans esimba kaka te, en tout cas tonton, tantine, luka métier mosusu, théâtre eza yo te, théâtre eza yo te, parce que mutu bazwaka premier film eko bato bayebi ye nano te, balinga bamesana, deuxième et troisième film babe yango bingo mbala moke. Mais so osala de ba 15 film eraté raté, tika. Oui, pourquoi tu veux faire semblant dans les mariages et pourtant tu souffres? Vraiment. Reste célibataire tout en étant joyeux. Vraiment. Merci Mamou Cardozo. En tout cas, émission qui te rend mon sepeli nango. Tout le monde a badoyen mususu oya biso ya théâtre, tout le monde a fait bata théâtre ebele. Bato ebele ba bato ebele ya théâtre bazo opportunité mais ba saisir raté. Est-ce que ezala la mususu mboka na biso pesa ba artiste opportunité te? To ezalaka na mosusu na baopportunité mosusu eyaka ebele oyo bino mo baartiste na ta ya succès bosezisaka te, boyebaka kaka alobi na ozwa mbongo, alobi na ozala kaka, alobi na ozala kaka. Défaut ezalaka nini? Nyonso mibale. Eya mpe nyonso mibale, c'est-à-dire ntango ozo ozwa mbongo, nga na mosansala moto mbanza Kongo, biso moto akolala na biscuit mais po atonga ndako ya deux étages. Tika boye. Ouais, malali na biscuit na mai, c'est ça nous. Donc eza na bato akoza mpe na 100 000. Nazaka normal, nazaka normal. Bien makasi. Nazaka normal, cest nazaka normal. Donc il faut eloko wana to en fait nayebi te yango moto okufaka okufi liwa moko bonga be yango liwa soni ekomi contribution ezala na matanga nyonso, mais eza te ke oumela na morgue po eza te. Ouais, donc ntango occasion ezopesama, il faut oprofite na neti biso oyo ntango occasion epesamaki ngai wana bana baotanga na masamba, donc naofuta bafrais scolaire, naza na compte nango oyo nabombaka mpona bango, ne jamais ekoyede bango. Tout ça là eza dispatché mpe kaka na mwa mbongo wana longola mbongo osala bathéâtre, bagadi, bafilm. Donc c'est parce que je m'organise sérieusement, nayebi ke lelo soki kaka point nakoyi, c'est fini, parce que ngai ngai nde naza aîné ya famille, donc petite soeur atalela ya na ye, petit frère, papa mpe asakoli, voilà. Donc il faut côté wana tomeka mpe kobongisa ata kobombana ebele te, mata 5000 fois par jour, soki obeti yango na une année ekoma ebele, soki obeti yango na une année mpenza ekoma nango ebele. Ya mibale mosusu oyo tyo ya gouvernement, en tout cas gouvernement alingaka kobimisa mbongo plus mpona foot, mpona Eh, foot na, na, na musique te nanu te nanu na funérailles ekota ekota après mm. Mais tant toza de nos vivants comme ça, nayebi te, totala boye wati banigérien wana ti bakoma oyo baza wana gouvernement ti eloko nini bato banigérien basalaka mpo bakoma oyo bakoma baza bo biso tosalaka te, parce que premièrement towana toza bana mitema mabe. Film ya ndeko na yo congolais, ndeko na bino ya Kinshasa, oye nano tokende kotuma ndako te mm. Na chaîne oboyi na kotala eh, ya milakisani. En tout cas bato bazanga elo mosusu, bango nyonso balinga bachaîne ti bango nyonso ya mibale abandi ofingo na commentaire yi oyo nini, faux film du monde, tu vois. Biso moko nano tolingana nano te, bandeko na biso balingaka biso te. Siko oyebisa ngai, tant tokokende siko mpo bainkoni bapima biso bandako, tokoen vouloir bango non. Soki topesaka bandeko na biso chance, bandeko na biso batalaka biso bino, tosoutenir bandeko na biso, tolongola baguerre d'esprit ke ngai nazaki ngandi, ngai na fanatique ya chaîne tel chaîne wana mpenza. Yango wana nde boma. Donc biso kuna eh, kuna totalaka te, biso totalaka koto. Pourquoi? Parce que biso tout tosala même mosala oyo bino bosepela nango. Bagage tosala na 2000 oyo jour bacorona ebanda, tosala ebikisa bamaladi ebele na bahôpitaux. Mpo nini? Aseki, alembi. Mais bato basekisaka bino, réalité tournage Kapache, bafanatike na biso bayebi yango te, surtout bato ya poto bayebi yango te. Mais ntango baomona akufa lobi, outi oloba awa, moi je finissais le tournage à 2 heures du matin. Tika boye. Ba 1 heure. Surtout ya bazamba wana. Oyo bakotala maboke télévision lelo, bamona place oyo nabimaki na mokili ntango nalimwaki na zamba, ezalaki na butu, se na butu, c'était à 1h30. Ok. Osi olembi, maloba esili yo, expression esili, mais il faut na traverse basacrifice ya bongo. Ntango tokoya todiffuse yango, obandi ofinga œuvre wana. So yebisa ngai, après gouvernement esani? C'est ça. Il faut tobanda na komilinga biso na biso, totiaka poids chaîne ya moninga, totieli ye poids chaîne ya kinga. Moi je publie d'autres liens oyo bacollègue na batindela nga na joue wana te, naza te na contribue na eloko te, mais atindeli nga lien, natiele na statut mpo agani mo bavue. Donc bandeko na biso ya poto, boliki batindemi balien, bazala na bagroupe wati ebele, okozwaka bameme lien na botindi yango te, bokosalela sensibilisation ya chaîne ya Dinana, ya chaîne ya Sila Bisalu, ya chaîne ya Peshanga, chaîne ya Bellevue. Bosala sensibilisation et vous allez voir que c'est-à-dire que badiminution oyo ezala mingi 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 te. Donc l'état mpena apesa biso mokongo yabi te. Ngai nanga place na ngai na ko toke kotourne na la Duchesse na nzela mai, tokita na site wana, tobanda ye moto moko abotola caméra abi ya bureau 2 esika botourne eza site touristique, soki site présidentiel. Abandi oloba, abandi oloba, nga mpena so na olia, napesa bilia respect. Te, wana baprincipe na nga, napesaka mpena bilia respect. Babata moko mbisa monene bazweli na ebale, omona Kapashula, omoni mpena mbisa monene na bomoi ti batumbaka ti batiaka bacitron banembi et puis na mpose likolo nango. Apres oyebisangaki eza site présidentiel, nalanda yo non, na respecte nano plan na nga wana, na respecte plan na site kolia nde na respecte taba. Soki onaki mbisi natelemi nga bi papa, tu as parfaitement raison, ezali site présidentiel. Répondre kaka na question oyo: soki Edoxi na Grand P bayaki baotourne awa, bongo bokanga caméra? Jamais. Complexe, complexe, c'est-à-dire baartiste ya libanda bomona bango bagrand, eza mpona baartiste obi bomona bagrand na mboka na bango, ba bagrand te. Nauti kotala mama Delta, Delta oyo ya ma famille, aolela aza susu na eloko te, akoma na niveau oteka meme maperike na ye. Tika boye. So nga ntango nakota nga na scène na nga na bandi kojoue bubububu, napesi le meilleur de moi oyo compare nga na Delta. C'est ça. Ah, bino bona bavi ndeni bango sikoyo siko biso tokrake babiloko mosusu. Bino biso mona bakongola, faut tolongola yango. Oui, faut tolongola eloko wana. Wana. En tout cas nayebisi nga papa frère président ya soki président ye abengani biso, toke, mais yo bureau de toke te, mpo eloko tosala eza lokumu, c'est de la culture, eza lokumu ya biso nyonso. Ti tokendaki bakisangani, bagoma babengisaki biso, babengisaki biso te parce ngai nazalaka sexy to parce que Modoro aliaka fufu mingi, non. Babengisaki biso na mpona batalent na biso, babi boya, toza na posa na bino et tout et tout. Totuna na pas Delta Force na Matadi, toluka site, totambola, mama amoni biso bia e barter na ngai moto na tournage boya ojoue mpo na ngai ko boya. Tosengi ye te, apesa biso na chambre kaka niono, alambela biso na wandu ya mbila, tolia wandu, tolia nini. Apres na suka na mobali na ye koya, ndenge kaka papa na biso atelemi jo azali mobali na ye, anga kotaka boye, atali mwasi azali, pardon. Aki azonga na motuka avanda. On a de 12h à 19h. Avant de bokanga ndako. Merci. De 12h à 18h, papa na kati ya motuka. De bo tourner na esengo. Eza te kakangi elongi. Mbangu mbangu ka bosa tableau bo. Ti to tourner abi sentez-vous à l'aise. Atiaka biso à l'aise na à l'aise na bilia na komela. Tango to silisi akabela biso 1 million. Abi oyo esunga bino kembo bozonga lobi bosomba bambisi babiloko ya nzela 1 million. Amatadi na lobi. Na matadi makambo wana ezalaka mingi. Batikaka bandako libandaka ya capitale eh, comportement eza mosusu oyo nazoyebisa yo baboma lwambo baza terrible. Bamama j'ai raté l'avion baza ebele. Nzambe na ngai. Capitale oyo bate bato bakasa o mboka o ni kuna ne mentalité ya kemal. Ah nde eza mboka kibongai libanda nde prospérité awa kibongai eleki. Oyeba te. Lelo tourner babiloko na deuxième film na na terrasse na yesinga moto na na te tourner na terrasse et tout et tout biso tokoconsommer na biso kaka tala on na ti plus loin pour lui dire que tokofilmer nini na yo po bayeba terrasse pour lobela ngo bopianga combien quel niveau nga sikoyo na na moko na na ba égyptien eyaka lentement mais sûrement sikoyo ya mabe bandi da komata emati etikalaka moke soki komeka na tete na nga nabimisa mais heureusement ekosuka nango na matrice. Ah bon, nakebota yango na toilette mais soki bongo te nga nazalaka na premier soin moko nalashaka kaka premier soin na biso badakosala nakesho rabi sortons tokeluka place mosusu sortons mponga moko akanda bazosala lo publicité oyo kutu fana senga nango mbongo nakokonsome mpe wana mode tableau nakokonsome wana tokotisa mbongo toye na terrasse no eza vide bato bavandi te mais oti na nga na pia combien. Donc on est tous na oh papa mo bayebisanga botourne bafilme trop na mire na ngai bolia mbongo na bino bino moko bopesa biso te. De papa ya na bi papa est-ce que mire yango eza na droit d'auteur? Hein? Ah, en tout cas. Tala, non, non, j'ai bien raison, tant que c'est des choses. Ouais, des choses à ah. Mais tout le monde, ah, président, ça, il y a ça nommé, hein, apparemment, il y a un titulaire, il y a théâtre. Aux autres qui ont des. Nayoki yango te mais soki eza bongo fiston saisa je te salue mon président lobi tozalaki na ye loko nalandi te mais eza nango mpe mabe te c'est-à-dire topesaka bato nyonso topesaka bato nyonso tout chance ekozala une bonne partie parce que mbongo oyo bakofuta Caleb epai napesaka ata mosu exemple na film tosala Caleb mpe akojoue mbongo producteur akofuta Caleb eza ye ye bakofuta donc kata te question bi donc Caleb te ye azala te na makambo oyo ndire mbongo wana babakisela oyo non babakisela mbongo Caleb te c'est-à-dire mbongo Caleb ezonga donc soki bavote président Caleb en tout cas chapeau ouais fiston fiston ça pardon chapeau mpona ye lobi mpe so bavote Caleb na kosepela à tour de rôle ezalaka kaka bon voilà tosepelaka na évolution ya moninga. Mais bozala mpe en collaboration na baartiste mosusu bazala na poto ndeti boso osali rôle ya kitoko bamisusu mpe babengaka yo. Oui, entre autres Metapinga tosololaka, Amanda Feza tosololaka, Sonia Evoloko la plus belle tosololaka, Domaze. Bozala bagroupe? Towana te nalinga so bagroupe te. Ah, moyen te comment partager capture kutu non te bato surtout moto aluka kolinga atransformer maloba na yo mpo ayinisa mpo bato mosusu. Ah ok. Nga soki groupe soki peut-être nakoki kokota eza na bato oyo na ndima bakotisanga mais et puis okota na ta groupe foti nanga invitation téléphone so otindi te na okota te eza ba invitation ata ba 10 batindi nanga na kota te mpo na koevite mais tosolaka na batelefone na bamama na nga nyonso papi Kader et tout Duche Kapanga ba 2 minutes ouais nyabosanaka te sida bilele tosololaka trop bien. Kitoko, merci en tout cas dozwa na sepeli moke émission yango elenge lokwaka lisolo ezanga yango polémique ezalaka mpe kaka mpona bien Congo bongo te ngo na ndimi oyo bazalaka tunisa zongisa tunisa ezalaka te toza na besoin tolongola oyo kitoko oza nango opesi biso conseil tatouage oyo nalinga yango makasi na ndokasi elongwaka te mpona omona ngo bateatre nyonso eza kaka po eza rare moto akoma bafleur ya boye. Eza rare fo yeba signification nango mpo okoma boyeso te na nakisi. Nayebi ka yo kutu somo. Yango wana sikoyo somo kemal osama seki te. Surtout so tourne so akufa alamuki oyo babimoni te ntio talaka limwe. Imagine. Mais osala mpe sport na bambango yango ozoki nasalaka awa nasala juste en face. Mpo oza souple na bambango ezokima bambango na bamibali. Kote na mpena c'est bon. Et puis même papa alobaka ozala souple. Ah, papa alobaka? Ouais. Ok. Biso bapuchu te. Papa aza. Eh, az. Ah, eh, az. Eh, tala, tala aussi ça tient az. Ya makasi ke mal. Oh, aza. Papa aza. Aza. Eh, tika boye. Siko yebaka, faut tosa ndeni. Sosa ndeni eh, siko. Siko wana eza siko bomba yebaka te. Ba oyo balobaka lobaka ba ba papa te. Eh. Eh. Poso za papa oloba te. Yo ata yo moko wana ba million na ndako na million non. Te oloba te. Oloba te. Eh, nga bana papa az. Dozo, tokomi na suka. Okay. En tout cas, merci pour nous recevoir biso et puis na na ndaku. Donc c'est eza considération. Opesa mbote na banani biso tolingi yo mingi tosengaka ba prière ebele. Parce que ba rôle wana eza vraiment donc lamusi. Donc faut yeba mpena ke opika na ba prière na ndaku na bana et puis na yo moko. Dernièrement namoni yango tie deya noir noir na kunda mais quand tozoloba nini namoni mpe mama olongoli onayebi te so bato ebele babangaki to kaka nga bato ebele bato ebele napesi baabonné ya Kapashu mbote, je vous aime beaucoup. Nzambe abateli mpena makasi. Oyo Cardozo na bino azalaka azala na bapolémique te, vous savez très bien. Et puis mwana bamama nyonso, nga na mwana sila bisa naza bakoki na famille libota babadina na chou bana bampesha love de biso nyonso, nga na partout nana esika moko te tout. Voilà, donc nani nabwaki te aloba Hermione Maungu, Hermione Maungu de Grâce Mutela, DG, napesi yo mbote. Président Dacosta Mokina, bika bika mpenza aza asali mwa malaise. Ok, abika ko. Apo Firenze, le parfum de bonne odeur oyo yo yango wana. Et puis ndeko na nga, oncle na nga moko apesaki yo mbote, Soni Mutombo Mutala, candidat de la Chango. Ok. Ye mpenza azali entrée na sortie ya Muchanga, ye eza entrée na sortie ya Chango. Donc Soni Mutombo Mutala. Soni Mutombo Mutala, candidat de la tindika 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 Chango mpena faut bavote ye. Na maboko. Na maboko, entrée na sortie ya Chango eza nde ye. Entrée na sortie ya Chango eza ye, Soni. Wana faut komelanga supu na dadi. Bwaki bwaki bwaki, voilà. Merci en tout cas, esalinga vraiment bien, Cardozo, esalinga bien makasi. Enfin nafuti nyongo. Te ofuti, obandi mpona otiko pete. Merci na baoyo nyonso balandi biso. En tout cas, numéro ya Cardozo eza na se, olingaka ye, obengi ye, opesi vraiment. Te, numéro na nga te, bobese bobenga bobenga numéro Kapache. Kapache oyebisa ngai bacardochu nyonso to la Casa de Dozo, je vous aime. Chaîne na bino yango wana, Cardozo officiel, bopartage, bolike tout. Donc aza na posa na nga, abengi, faut leka à travers, faut que même si naza na fa gérer bango, ayeba oyo ayelala but nini. So amoni kaka ah, oyo eza bakosa leta, soki kosa leka mbala moko alongola, mposo bayeba wana soki en vrac mabe. Mabe vraiment. Merci Cardozo, en tout cas Nzambe abateli makasi. Totala mpena théâtre ntina suka, toyebi ke mosusu susu eya na chaîne na yo, bato bokende kosabonner, esala biso vraiment bien. Derrière demain na oyo otala yango. Merci Joe Mystique, merci, bye, à la prochaine, au revoir. Capage TV. Capage TV.